Ne connais pas ce dollar, c'est Oya Sali qui est to sangana et belé boy. Sotonaye et Sali Kozong à la mabelé. Mais nous croyons que son esprit est Kozong à la mabelé. Parce que Nzambe a ou ta la mabelé, Nzambe a za kanalola. Moli monaye et keye pa Nzambe. Bisoba Nzambe, naba moma boye, tole la kate, tokoum saka Nzambe. Donc, misaya, pourquoi? Parce que Malobanaye zalaka oui et amen. Nyonso nzamba salaka et zalaka bola mouponaye. Nzambe a zwinde bon moina dolaxe, po dolaxe, a zala pembe ni naye. Yope, et zapela mokolo moko. Mitala nzoto yo ozanango. Tala dolaxe nengazo kende. Tala batso bakenda. Yope un jour, baroti kayon dengi te koti ka dolax. Mais, moli mona yo kende wapi. Moli mona yo, et sengel vo kende pa nan zambe. Nengi ba teyi biso na eglise, babi ke po moli mo kende pa nan zambe. Nzele zaka ka moko, yamba Yesu Masiya, lokola mokonzi pe, mobi kisi na yo. Liloba oyo, ezala grave na mitema na biso. Tika ete nzambe, apambo la moko na moko na biso. Amen. Alo to bengi, papa Fioti. Inoko Fioti, na bengi sa kiyo na mboka o. Eni ete enjou ya mtika na mabele ya UK awa. Nzambe mutapesa kipsovi biyo na fami, nzambe pe mutezwi. Tika mulimo ne pe manekime na kombo na Yesu Kristo. Amen. Les amis, nous allons prier, mais je vais juste attirer notre attention. Car on a que le plus ingrat de notre vie, c'est notre corps. Oko lié sa enengo lingi, oko lat sa enengo lingi, oki ko sala tout nanzo tout na yo. Mais un jour, l'adresse du corps est à poussière place à outa. Yango yu foye ba ke yo za la poussière te, yo za la molimo. Pendant que ozo lié sanzo to, ozo sepeli sanzo to, kobo sanate. Vous allez en contact pour que ton esprit reste avec le Seigneur. Père de gloire, que le corps de notre enfant, cet homme que tu nous as donné, un garçon très beau, un garçon très ouvert, Seigneur, nous croyons que son esprit est pemina kimia. Pour na bolamu moi na biso azaki nango tozo zongi sanzo tonne na mabele et nous croyons qu'il y a aucune puissance occulte qui viendra se servir de ce corps tant tozo zongi sango batelango na kombo na Yesu to lobi amen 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 sekolilai na famille oriche na mobola lobi soloe Nani akoyo kaye Riche aloba Bako beta mabokwe Ata lopi lokuta
bakondi maye mama nanga ya kufa kiteo de ya nanga ya kufa kite aya holy way aya eye bi mbongo te eye bi conseiller teo eye bi koli bisate eye bi hela kateo eye bi se mabe. Na mabele to utaki nzoto utaki na mabele e kozonga na mabele famille Mobola lobi solo e nani akoyo kaye
riche à l'oba, ma cobeta ma boque, à ta lobby l'okuta, ma condima. Biso Dolax oya sali ke to to sangana ebele boye soto na ye
ezali kozonga na mabele. Mais nous croyons que son esprit est kozonga na mabele te. Parce que Nzambe a uta na mabele te, Nzambe azaka na lola. Molimo na ye ekeye pa na Nzambe. Biso ba na Nzambe. Na ba moma boye. Tolela kate, tokumisaka ka Nzambe. Tokumisa ye pourquoi? Parce que maloba na ye zalaka oui et amen. Nyonso Nzambe salaka ezalaka bolamu pona ye. Nzambe azwi nde bomoi na dolaxe po dolaxe azala pembeni na ye. Jope ezapela mokolo moko mitala nzoto yo ozanango. Tala dolaxe ndenge azokende. Tala bato bakenda. Jope un jour bakotika yo ndenge te kotika dolaxe. Mais molimo na yo kende wapi? Molimo na yo esengeli voke ne pa na Nzambe. Nengi batayi biso na eglise babike po molimo ke ne pa na Nzambe. Nzeleza kaka moko yamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na yo. Liloba oyo ezala grave na mitema na biso. Tika ete Nzambe apambola moko na moko na biso. Amen. Alo tobengi papa Fioti. Il n'a pas de na mais il n'a pas de fiotis. Un jour, il y a un tika na ma belle à Yuke Awa. Nzambe m'a fait sa ripsovi, bio na famille, nzambe m'a fait sa tika moulimone, pemane kimen, kombo na Jésus Christ. Amen. Les amis, nous allons prier, mais je vais juste attirer notre attention. Il y a un moment que le plus ingrat de notre vie, c'est notre corps. Ogo liye sa yenengo lingi. Oko lat sa enengo lingi oki ko sala tout na nzoto na yo. Mais un jour l'adresse du corps eza poussière place à outa. Yango yi foye ba ke yo za la poussière te. Yo za molimo. Pendant que ozo lié sa nzoto, ozo sepeli sa nzoto, ko bo sanate ko za la en contact na oya ke la molimo na yo pour que mkolo nzoto rezonga na mabele. Que ton esprit reste avec le Seigneur. Père de gloire, Tozana Kondima, que le corps de notre enfant, cet homme que tu nous as donné, un garçon très beau, un garçon très ouvert, Abanga Kayo, Père Linga Kayo. Seigneur, nous croyons que son esprit est Pemina Kimia, Ponabolamu, Moanabiswa Zakinango. Tozozongi Sanzo, Tonena Mabele. Et nous croyons qu'il n'y a aucune puissance occulte qui viendra se servir de ce corps. Tant que nous avons dit, battez-le na kombo na Yesu. Tout le monde, amen, amen, amen. C'est quoi là? Na famille, oh riche na mobola. Mobola lobi solwe, na nyako yokaye. Riche ya loba. Bako beta mabokwe ata lobi lokuta bako ndima ye mama nanga ya kufa kiteo nde ya ya nanga ya kufa kite ya ya holy way ya ya eye bi mbongo te eye bi konseye teo eye bi koli bisate eye bi helaka teo eye bi se mabe. Na mabele to utaki nzoto utaki na mabele e kozonga na mabele. Famille. Yamombe Satana.
Satana.
koliwae yango nde satana Mabe ya ya ya
ye yango nde satana oh oh liwa ye yango nde lisumu oh liwa ye yango nde satana oh liwa ye yango nde kende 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 malamu dolatse Kende, kende malamu yabiaku. Kende, kende malamu dolase. Londre to lelio, kende malamu dolase. Kende, kende, kende malamu dolase. Ok, ça va? Au revoir, au revoir. Tous ceux qui sont ensemble, Azala Alpha, Azala Elohim, Azala Omega P, donc Azala Souka Yamakamounyonso. Abanda Kinabiso, nous croyons que. Asuki sinabiso nesika oyo. Tokobonde la ete bokende nabiso bipa to sali ko kende nzambe accompagner biso pekor oyo. Ezingela mala makila na Yesu. Ningi basali na nzambe bauta ko bonde la ke munguna akwa kotia loboko na ete na kati na nzoto oyo. Bange na yo nzambe ba garder kor oyo lolenge. Bagarda ki kor ya Moïse afin que Monguna aya kotia loboko na ete kolata nzoto oyo pona kokende kosala kamisala ya mabe. Merci Seigneur na biso banso to assister. Totiki bozongi na biso Nzambe na maboko na yo. Bisika tozali kokende Nzambe zala na contrôle. Nyonso oyo ya mobongisi ya Monguna Satana ezala nil et sans effet. Banso to bondel tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ah, ndeko nangai. Okoyeko bina, okoyeko sepela. Mais ce qui est au chômage, à Zana Boumoui, Nayote, ils allaient se pamba. Parce que le salaire du péché, c'est la mort. Ezali sema wana data.